L'émission Moseka de Malewa moderne pesibino mbote mingi na bino nyoso bozali balandi fidèle. Il y a émission Moseka de Malewa moderne. Alors lelo émission Moseka Malewa moderne lingi kolakisa na bino comment kolengela makayabu ya Equateur. Makayabu ya Equateur oyo ba bengaka Congo ya sika lolenge nini sengeli ko bongisa yango pour que tokoka kozwa résultat final wana oyo oto monaka. Alors makayabu ya Equateur et salemaka avec bambisi ya fleuve nabiso ezalaka souvent malangwa. Attention à ne pas confondre avec bitoyo oyo ezalaka fait avec tilapia, mais le principe reste quand même le même. Tout d'abord au kolongo la baekai naba salité à kati ya mbisi wana ko pasola mbisi wana en deux points soit forme wana otomona ka forme ya plat. Monaka toujours makayabu ezalaka na forme moko ya plat oyo libumu ya mbisi tomonaka lisusu te comme vraiment plat. Alors kotia yango na kati ya mai ya mungwa oyo mungwa wana mai ya mungwa wana kozala en fait premier conservateur nango pendant que ozo sala bambisi mususu parce que chaleur ezalaka makasi na Équateur bebi ke kuna elanga ezalaka te mbula na mbula nde betaka chaque fois chaleur wana ekoki ko tolérer te mbisi etikala na moi bongo ekobanda kopola dès que osilisi ko apprêter bambisi misusu wana c'est là maintenant que viendra l'étape ya kopakola yango mungwa les deux côtés donc na côté ya liboso pe na côté ya sima ensuite okokausa yango na moi mais le lobiso to relaxa na bino kaka lolenge ba bongisaki mbisi wana donc toujours lakisa processus nyonso te toujours lakisa ndenge nini bazalaki kolenge la mbisi wana oyo après ko continuer na processus mususu pour que ekoma amakayabu ndenge biso moko to benga rango soit na français le poisson salé. Alors je vous rappelle que toza toujours kaka na territoire ya Mankanza, plus précisément na village ya Bokonzi oyo ezali liomoko esika basalaka mwa wende ya ba riverain bayaka kosomba ou koteka ba marchandise na bango. Donc soki neti yo outi Kinshasa olingi kosomba en gros ba panier na yo ya bambisi, c'est là-bas qu'il faut kende. Bokonzi eza juste après Mankanza en direction ya Lisala avant koma na petite ville ya Losengo. Mbisi wana bomoni kombo nango ekese ezali mboto ya mwana muke veut dire mboto oyo nanu ekolite mais zuitai à peu près neti tilapia. C'est pourquoi parfois mingi bakoyi ko confondre yango ko kanisake ezali tilapia. Non, ezali tilapia te, ezali mboto ya muke oyo kuna na Equateur na Mankanza pe na ba environ oyo tobengaka na kombo ya ekese. Voilà lolenge nini ya kobenga ayango. Alors maintenant tout ça ko proposer bino image oyo bokomona nega balobaka a TV eza radio te po etikala pe okoma radio te, il faut bomona yango bino moko na misu na bino lolenge nini kolengela makayabu ya Equateur. Merci beaucoup. Azo se présenter comme Nanga Keta, awa toza na mboka ya Bokonzi na cadre ka émission Moseka. Moski ataisaka biso pena kosala makayabu ata okomi na mboka nini oyibi kosala makayabu tala ndenge nazosala makayabu nazobimisa baekai en tout cas classe oyo il fallait koyeba ka makabo nyonso po efaciliter biso tala kaka ndenge nazo nasina pasoli na tia na maya mungu maya mungu nazo sokola ngo nanu après na kotia na maya mungu en tout cas awa nazolongola baekai pona pasola nazolongola baekai po epermettre bamama basomaka po balamba balia eza na facilité ndenge ekaukaka po alamba yango bien. Ale nakomi na étape ya kopasola mbisi nanga nakomi kopasola mbisi nanga nakomi kopasola mbisi nanga nakomi kopasola mbisi nanga
Na émission Moseka Malewa moderne batangisa biso koyeba makambo nyonso na ko se dépouiller koyeba koluka mbongo botala ndenge na pasola mbisi ekoma likayabu oyo toliaka ngo na Kinshasa toonyema na pondo ya mai ya boye bomona wapi na émission Moseka. En tout cas pour na coach na biso ndenge akocha biso te ya boyo mona wapi. Donc siko olongola basalite nazolongola papa, est-ce que toko kosala biloko totiki lisusu basalite ya mbisi tozolongola longoli tolongola tolongola basalite kabo na uti kosala sikoyo yango oyo ya boye bomona wapi. En tout cas na restaurant social Malewa moderne batangisa biso koyeba makambo nyonso ata okomi na village koyeba kosala makayabu mpo bana bavivre. Nazwi mosusu akomi kosala akomi kolongola baekai kombo mbisi onini kombo mbisi oyo eza nkese ekese kese ya mboka ekese ya mboka donc nakomi na etapa déjà nakomi na etapa kopase makambo na ngai yango na petit bassin awa toza na ebale na libungu nakomi kopase akabana makambo boye tomona ngo wapi na émission Moseka batangisaka biso nyonso mpona koyeba kolesa bana na ndako ata oza na mosala te kosomba bambisi na yo mobesu opasoli boye oteki ozwi mbongo sokoli mbisi komi propre siko ya boye na soko otie na mungwa ça combien de jours? Ça quoi 2 jours ou bien jour moko. Bon siko po ekauka ça combien de jours? Kama kokauka ça kata bataka jour soki mo eza makasi ou bien 3 jours soki mo eza déjà makasi.
Moseka de malheur moderne. Maman Ketia de retour à Makanza uti bokonzi bien koluka. Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui présente l'émission Moseka de Malewa moderne.